Kindumba kutu Deborah asali na Faux et archi faux. Ah Faux et archi faux. Comment ça? Po eza lokuta po grâce na Deborah baza ba camarade te. Po grâce na Deborah baza ba camarade te. Po grâce na Deborah baza ba camarade te. Kindumba oyo Deborah kwanga asali na Kinshasa, oyo Deborah alali na nani te. Mais koyoka Grâce Temo, Grâce Temo aza mpe mwasi, aza mpe Ah. youtube, atravaille mpe na kati ya YouTube. Peut-être amona Deborah na bakarte mpe ebele po abina kindumba Deborah asala. Lokuta. Affirmation wana Eza grâce bilobela. akokotela Deborah likambo te. Akoseli, oui, akoseli mpo ya camarade na ye te. Oui, akoseli mpo ya camarade na ye te. Oui, akoseli mpo ya camarade na ye te. Deborah alali na nani te. Mobala ndako wana mobali na banda ya kofutele. Deborah akotisa mibali. Na kati ya voice ya Grâce Temo, koyoka Grâce kotanga nkombo ya Deborah Bwanga, est ce que batunaki question te na ba Eza question te, eza kaka kotonga. Ah, Mais soki soki. kotonga yango kaki kotonga ti. Peut-être bando opesa exemple, po apesa exemple ke Deborah kuta azalaki ndumba ndeni mobali amemi na poto, nga mpe na ndumba ndeni mobali akokomema nga na poto te. Mais motu na moto aza na kindumba na ye na ndenge na ye. Boya nabe yango bato bayeba. Oh. Tozala boya. Te, mais so to comprendre voice eza bongo ti. Ke Deborah asali Moto amuzala ndumba. bondumba. Ah, mobali amemi ye poto, nga mpe na ndumba ndeni mobali akomema nga na poto te. Kindumba kutu Deborah asali na ndenge ya mabe te, na otonga ye te, aza mwasi lokanga. Deborah abala me bato nyonso tu babandolo babi eh niveau kindumba oyo Deborah kwanga asali na Kinshasa, oyo Deborah alali na nani te. Kisasa oyo Deborah batambola na Grâce wapi, ata na mongada yango ya boîte boîte nini, qu'on se le dise. Mais pas Grâce na voice abiza kotonga te, eh. Eza kotonga sikoyo so Pas Grâce abiza po kotonga. Bango babi baokangisa so sikoyo Deborah mpe mobali na siliki to Deborah ye moko asiliki abi bon famille ya Deborah mpe na Kisasa baye baporte plainte. Grâce lakisa biso bapreuve oyo bandomona Deborah bandokotisa mibali yango na ndako bande kolala ye, oyo bandomona Deborah bandokotisa mibali yango na ndako bande kolala ye, oyo bandomona Deborah bandokotisa mibali yango na ndako bande kolala ye. Mais ya Deborah mokili mobimba kamwe baseki, bamoni kaka ke Grâce nde sikoyo eza ke oyo bakake tokokende elongo singa matembele. Sikoyo na singa matembele ya boke elongo te, yo oza pondu bakotuta na liboko ya matembele bakodongola, c'est normal. Yo oza pondu bakotuta na liboko ya matembele bakodongola, c'est normal. Yo oza pondu bakotuta na liboko ya matembele bakodongola, c'est normal. Grâce azali kaka bilobela, Grâce azali kaka bilobela, peut-être mpe choc, hein, ya makambo yango. Grâce abimini kaka bilobela po so batuni mobali nini oyo omona, peut-être Deborah bande kolala ye te. Na pose question te, Deborah aza lâche te kobeta lisolo ya vie na ye to ya makambo na ye kobetela yango. Grâce bayebani na Grâce wapi? Oh, yaya. Eh, eh, papa. Minha vida, Jesus. Oh, minha vida, oh, yaya. Eh, eh, Nzambe na bomoi se yo. Bonsoir, c'est Brown Cosmetic. Nayekolakisa bino baproduit na biso oyo tosalelaka, bonga moko mpe nasalelaka. Oyo eza huile, eza huile ya elongi, oyo eza huile ya nzoto, oyo eza bapatch, bapatch oyo kokola yango ekotia couleur uniforme partout. Toza na bacrème oyo etraitaka batache ya maboko, baacné, babouton, so oza na ngo traité lèvre na yo ekoma rose. Toza na basavon, toza na balotion, donc bocontacte biso na WhatsApp. Devant vos télévisions, tablettes, ça dépend de la format où vous nous captez en ce moment. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Bienvenue chez nous. Exemple la télévision, Vérité News officielle à la présentation. Vous avez l'habitude de retrouver à chaque fois des carrés Bachia, l'homme de Boya et Makambo Ezali, Toto Baraboya et Makambo Don Makambo Ezali. Je dis un grand, grand merci à notre caméraman, monteur, il fait aujourd'hui l'intérim. Au nom de Sabin, merci pour votre assistance. Un grand merci aussi à le responsable de Exemple Télévision, au nom de Barézi Baza. Merci pour la marque de gants, c'est jamais arrivé. chez moi. Vous allez tous savoir sur la ligne de l'actualité, l'actualité reste dominante sur cette affaire oyo eza kosala somo, oza sombele oyo bandi nyonso malika sombele suka bisano momwele suka bingwele. Donc YouTube ezali koyinda. Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe en fait? On ne sait pas. Est-ce que c'est important soki yo oza kokwea na mai obenda baninga? Est-ce que eza important peut-être bavie na bino ya le passé oza obligé kobeta yango na réseaux sociaux? Est-ce que eza important ya kotaguer moninga, koexpliquer babosoto esama na le passé? Parce que pourquoi? Parce que nous tous le savons, bandeko nyonso basi baka na babelle famille, baka na bandeko bapesa bango respect. Sur ce, nous parlons de l'affaire de Déborah Bwanga oyo ndeko nyonso Grâce Temo atangaki komona bike. Grâce Temo abiaki Déborah Bwanga asalaki bondumba ya makasi. On est sur ce plateau avec un ami de Déborah Bwanga oyo bapasa ba bon moment oyo nabaki soki ya na bato bayebi Déborah Bwanga bakoki kotémoigner sur cette affaire. Il s'agit de Barési Baza, monsieur le journaliste, à qui j'ai dit bonjour, monsieur les journalistes. Ouais, bonjour De Carré, bonjour à tous les internautes. Bonne année à votre nyonso. Oyo balingaka biso un exemple de télévision. Donc voilà, toza na po tosolola, tobeta mwana na solo yango quoi. Voilà, toza na po tosolola, vous avez compris. Moi c'est. Vous avez compris. Vous avez compris que na annonce na nga nalobaki ke toza na camarade ya Déborah Bwanga oyo batambola, oyo azalaki mpe maître ya cérémonie ya Déborah Bwanga ya mariage. Avant tobana nano, tobana na mozido Barisi Baza, jour oyo kaka Déborah azobala, baimpression ezalaka na ndeni? Bah, impression de joie toujours, parce que libala eza eloko oyo bato nyonso basouhaitaka yango na vie, surtout mpona mwana mwasi. Pour preuve, ere biso bamibali tobalaka kutu, combien plus forte raison mwana mwasi? So oyoki azobala, oyo aza sœur na yo to aza ndeko na yo, tu seras toujours content. Ozo comprendre? Parce que eza na bato mosusu baokende baveillées, baretraite, bangomba, banini pour que baluka libala, mais au moins ozo comprendre, bato mosusu baozwa mpe libala na facilité, bamosusu mpe baozwa libala na difficulté. Mais quand même esalaki biso bien ere toyokaki que Debora Bwanga azobala. Tali ke masa na yo, pote na yo, ozalaka na ye e azobala e osalaka kaka esengo, ozomona. Et puis na mabala to elekaka na YouTube ya bachroniqueuse, meilleur libala so totiango na sondage na ndenge ya extravagance te, ya ndenge te ke Debora aza masa na nga to ndenge nini, meilleur libala oyo eleka mpe ezala na kimia na makambo nyonso eza ya Debora. Voilà, selon Barési. Selon nga, selon bato nyonso, selon baleketu, selon tout le monde. Oyo retombé ezonga te. Selon batania, selon tout le monde, ozomona, parce que Debora abala mobali ya ye oyo bamoni basouffrance et tout et tout, ozomona. Mais moi je connais, eza na badage mosusu balobaka ke mwasi so abali te aza ndumba. Soki abali te aza ndumba, parce que azolinga mibali nyonso, bazodraguer ye, mibali nyonso bazolinga ye, jusqu'à ce que akutana na mofinuku ya nzungu na ye mpe abali nde akomi madame, son épouse ya motu. Donc alongwe na rang bandumba. Ya deux sortes de kindumba: kindumba ya oyo soki mwasi abali te aza ndumba, oyo elobamaka langage ya bato nyonso, na kindumba ya bafille oyo ezaki aza nde ndumba, abali mpe te, aza donc doublement ndumba. Ozo comprendre? Doublement ndumba. Ozo comprendre niveau? Doublement ndumba. Eh, doublement. Aza ndumba yaki abali te tant que mwasi, aza mpe ndumba mpo aza mpe ndumba ya ndumba ya vrai sens du mot. Ki atekaka, asalaka peko, asalaka deal et tout et tout machin, tu vois? Donc c'est un peu ça. Voilà, Barési Baza, sur ce point, la plus question là, pourquoi? Parce que mm. on a dit dans la Déborah Bwanga abalaki, et à un moment donné, dans les réseaux sociaux, bah, on traité de tous les noms, to bala raté, to ba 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 tout ba basi mingi. Voilà, basi plus. Ba ba non basi mingi, ba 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 boto ni bala batu, surtout ba ba bala poto, ba victime, et ba non belé la télévision entre guillemets ba benga biso. Mais bizarrement, nous avons sauvé grâce, tout ba nous avons sauvé grâce à porter choix pe ba non basi ba mi ko kota mabala, mais mabala ngo Déborah Bwanga déjà des pas bala déjà, ça fait déjà toke na deuxième année de pas bala. Toka mwa baretombées makasi te, mais bizarrement toyoki lobi na page la mama ndeko na biso, voi na biso, ndeko na biso Grâce te mwa koloba kindumba Grâce te mwa. Est ce que wana leta na wana question atanda na oluka nga na funa funga téléphone akangaki? Bon, pas de problème. Bah, ça va pas koluka, bato nyonso mpe bayokaki. Bako na page la mama alobi ke kindumba ndeko na biso Grâce te bo asalaki, mais mobali akipaki akipaki yango te, abimaki eti na poto. Baresi bazozala na yo ozala na Debora Bwanga, autorisaki kindumba modèle wana Debora Bwanga kibondumba bongo? Faux et archi faux. Ah. Faux et archi faux. Comment ça? Po eza lokuta, mpo Grâce na Debora baza bacamarade te. Grâce na Debora bazala bacamarade te. Batambola wapi na Kisasa yango? Et puis abanda kotambola, nga azali wapi? Moto aza mieux placé ya kobeta peut-être lisolo ya Debora en bien ou en mal, je suis là présent. Omoni ezalaka mpenza ke masa na yo me ya momi. Parce que y a des relations pareilles. Yo anoko mewaka na masa na yo mpenza a filme masa na yo. Mwana mwasi babike wana masa na ngai. Deborah Bwanga masa na ngai ya kala ya lelo te, ata ba plus de 5 ans, 6 ans d'amitié. Coïncidence mpe esalaki ngai abotama le 23 avril na année moko songolo, ye soki azalaka ya na ngai 3 jours. Ye abotama le 20 avril, mais na même année. Osanti niveau ya amitié. Bokuta mpenza coïncidence. Grâce peut-être koyeba Deborah, ayebi Deborah kaka na ndenge ya YouTube. Bato fo bayeba kosala part de choses. Nous avons des amis et connaissances, nous avons des camarades, nous avons des collègues, nous avons des frères et nous avons des masters. Parce que ezaka bato mosusu baremplisa babiloko wana nyonso. Azalaka collègue na nga, akoma frère na nga, alongwa masa na nga, akoma ndeko na ngai. Na Deborah eza question de famille. Je connais toute la famille ya Deborah Bwanga, la majorité, peut-être koloba toute na exagéré. La majorité nayebi. Ya Nadine Windo, napesi ye mbote, madame. Nayebi Igo HB, place bandoko kosala na HB Monde Info. Wana ndeko na ye. Ezalaki chaîne ya grand frère ya Deborah ara na Allemagne, boss na biso, napesi ye mbote. Boss Igo, donc ça peut là. Boss Igo, bonjour. Ozo comprendre niveau. Donc nakenda chez badebora, na faza chez badebora, mère ya badebora, c'est ma mère. Debora baki odédouane voiture na ye, bapesaki cadeau ya mariage epa papi Mark X na Matadi. Debora balala epa na biso, ye na papi. Osentir au niveau. Donc pour dire que c'est la famille. Donc c'est la famille, aza master ya kodefa te, master ya bafamille. Baleki ya Debora, baleki na nga. Ozo comprendre niveau. Donc c'est un peu ça. Pour dire que et on a eu eloko bongo déranger nga non, premièrement et personnellement, j'étais choqué. Parce que grâce à tambola na Deborah te na vie. Mutu po beta lisolo ya Rachel Mukuna moko boye, faut ozala mpena mutu otambola na ye. Peut-être kozala Christine Jali po batambola mwa mokie, omoni tapa obeti lisolo, bato mpe bayoki babi: "Ah, nde Christine abeti lisolo ya Rachel boye." Seke bakozala ata na mwa 75 de vérité na 25 de doute mpo bazala bamasque. Mais moi je trouve mal. Grâce oza na baproblème ya yo moko, ololuka obunda bitumba ya yo moko mpo libala ezalaki ya yo moko, mais tu voulais encore o ajouter les gens na bapeau de banane na yo po glisser ensemble. Non, Deborah, premièrement, elle n'est pas une fille à buzz. Deborah Bwanga, mpo akoma Deborah Bwanga ya vie na ye, asala buzz te, aluka te azala na ekiri moko mpo akoma oyo akoma. Y compris nga, ngai na ye toya na idéologie moko na internet, toya na YouTube, tozala na ekiri te. Ocomprendre, tozala na ekiri te oyo baseri équipe nationale oyo banani ezorégner, boya bokota mpo babenga biso mpe na baekiri ebele. Bato ya ta kobenganga masa ya ndeni ta balobi boye, balobi bonga mpe eleka te. Ngai na bando teme ya Debora na babêtises mosusu, Debora mpe bando teme yanga babêtises mosusu. Eza bongo, amitié ekenda bongo. Ngai na telemeli ye, pa telemeli ngai na telemeli, topesani conseil, topesani conseil. Mais koyoka Grâce Temo, Grâce Temo aza mpe mwasi, aza mpe youtube, atravaille mpe na kati ya YouTube. Peut-être amona Debora na bacarte mpe ebele po abina kindumba Debora asala. Affirmation wana, Grâce akokosela Debora likambo? Akoseli, oui, akoseli mpo ya camarade na ye te. Grâce fo abeta lisolo ya mura, fo abeta lisolo ya Malika mpo batambola mwa ta moke mpo baa baninga, soit mpo abeta ata lisolo ya Karine. So alobi ataki ndumba Karine asala, ah, balala bafanda, c'est normal, mokili ekamwa te. Mais ya Debora, mokili mobimba kamwe, baseki, bamoni kaka ke Grâce nde sikoyo eza ke oyo bakake tokokende elongo singa matembelo. Sikoyo na singa matembelo ya boke elongo te, yo oza pondu, bakotuta na liboko ya matembelo, bakodongola, c'est normal. Okoseka te, ye aza pondu, fo batute na liboka. Sikoyo singa matembelo yango amemake biso tu tokende molongo. Non, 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 non. Brian aza na homme à pétage, aza homme ya buzz. Papi déjà, au-delà de tout, alinga déjà Deborah, aboya na YouTube. Alinga YouTube te. Papi afutela mwasi na ndako mpo alakisaki ngai na mobali. Comme tout homme, soki olingi mwasi, fo ozwa charge na ye. Mwasi fo azala na suki ya bien, fo aroule, mwasi fo azala na ndako ya bien. Edépendaka nango ti. Na bozwi ya mobali. Oyo edépendaka ti. Et puis na sentiment mobali. Na elengi ya mobali, aota mpe ke kuna na makeke na manono yango, mwasi bapesa yanga makambo yango kitoko, anikaka makayabu ne bonne bonne, aosala yango mpo na mwasi na ye. Ozo comprendre? Et c'est ça. Et esala aluka atya ye na balevel nyonso oyo akoki kotya ye, ndenge mobali tout oyo aza na âge étant que homme akoki kotya. Sali mwasi nde na bastanding nyonso comme il se doit. Comme tout homme qui se respecte. Papi n'est pas un homme à buzz, premièrement. Papi, c'est un homme respectueux. Mo molaya papi ya molaya poche. Eh, papi akozala ata ba 1m89. Ah, molai mpe, molai nde eza partout. Oh. Un bon molai, oui. Molai partout, c'est-à-dire? Molai na poche. Ok, na poche. Molai na orespecte mwasi. Molai na oyeba koentretenir mwasi. Molai na yebi na koyeba korespecte mwasi. Ozo comprendre? Oui. Ozo comprendre niveau? Ouais. Donc c'est un garçon à respecter, un monsieur à respecter. Atya mwasi na ye na barespect na batrône nyonso akoki kotya mwasi na ye. Mais baresi bazotoba eloko moko très important. Obi awa Debora soko Grâce soko aloba makambo ya kibondumba, seke akoloba kindumba ya Carmen, ya bakarine, ya bacarmen, ya baodia, ya bamalika, ya bamura, mpo bazalaki ekiri moko. Azala camarade ya Debora te. Grâce soki ayebi Debora to bafanda na ye, par exemple bafanda peut-être trois fois na vie. Pa bafoto akala mpe ebimi, Debora na Grâce bone batambolaka. Te, batambola wa te, batambola te. Nga nako bando beta bino lisolo. Grâce nde bayeba na Debora, bayeba na ndenge. Bayokaka po bacomprendre. Jour ya liboso, Grâce peut-être aya na ndako ya Debora, na ye to so akotaka na Grâce na ndako ya Debora? Oui. Debora na ndako ya Grâce? Makambo na oloba na kosa te, so eza lokuta, baoya na TV badémentir. Grâce adémarra, azalaka na motuka mwa boye wana, adémarra, ayeba asala émission na Debora. Nayamba moninga. Nayebi te soki nayamba moninga, je crois. Soit on dirait Grâce moto ayaka oyamba Debora, je crois. Je crois bien basérie Debora oyo tosala émission moko, bacapage mpe bayaka oyambe boye à l'époque, je crois. Grâce aye na Willery, Debora ke basali émission na salon Frank de Grâce. Hey, Debora, oyebi ke oyaka na taille ya kitoko molobela temo mpona kosemaka mpwani tosololaka ti a collègue nanga tosoka na YouTube, toyebani oka na taille ya kitoko, ma olobela yango te na YouTube. Debora bia nga nanga nanga ndenge nazala nanga ndenge na bino te, nde bino bozalaka, tu vois, nga nakoka te. Tu sais, de carré nde toyaka na YouTube boye, tout le monde a le nom de sa famille. Nga so nasali bêtise tant que baza, nafingisi famille baza mobimba. Bwanga so asali bêtise, afingisi babwanga nyonso. Yango sikoyo tozali na mwa balimite. Omona towana biso baestra te, ma tomipesa badiscipline na baprincipe. Et puis biso tokuta baifasike yango ya balipa na nguba te, enfin ya libanda te. Ifasike mpenza okɔtaka cour, oyebi mpenza ke RTV yaka boye, mpo notion ozolandela, oyebi ke cadrage oyo obeti yango mabe, mpo opesa contre jour bongo. Donc toya te chance ya YouTube to parvenu, non, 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 non. Biso tokozwa espace na RTGL, toniati ndika, nazwi espace na Digital Congo, toniati ndika. Ozo comprendre niveau? Donc c'est un peu ça. Toya TV te mpona koluka babese to mpo toya koluka soki sentiment, toya koluka succès, non. Toya totya baprincipe na badéontologie journalistique, totya yango en marche. Yango wana tozala oyo tozala, mais tokoboya baninga mosusu te, parce que na TV yango mpe ya kala, baya na biso baantivaleur mpe bazalaki na TV, bato malamu mpe bazalaki, mais asalaka mpe émission aa mpe na kombo, mais antivaleur otali cahier de charge na ye na makambo aoloba eza na sens te. Mais baresi baza toujours na kati ya voice ya Grâce te. Koyoka Grâce kotanga nkombo ya Debora Bwanga, est ce que batunaki question te na Eza question te, eza kaka kotonga. Mais kotonga yango kaki kotonga ti peut-être bando opesa exemple, po opesa exemple ke Debora kuta azalaki ndumba, ndeni mobali amemi na poto, nga mpe na ndumba, ndeni mobali akokomema nga na poto te. Mais motu na moto aya na kindumba na ye na ndenge na ye. Boya boya. Mais so to comprendre voice eza bongo ti ke Debora asali ndumba, mobali amemi ye poto, nga mpe na ndumba, ndeni brali akomema nga na poto te. Donc motu na motu we, motu na motu aya na kindumba na ye na ndenge na ye. So Debora pata anika makayabu nde kitoko, yo nika malangu te, mais yo mpe ndumba, bandumba ya batema na boulevard, omoi mpe moto aye mpe na jeep, mais ata yo mpe oyeba azwi yo te, mais bazwi ye. Se Debora ndumba kitoko oyo mobali amemi na poto, vrai ndumba mpe amemi ye vrai poto, Canada. Mais bref, akoka ata mawa koyoka ndumba. Chéri kaka na Brian te, a basala makambo ya mona Brian, biso tozalaka te. Pourquoi kolinga kosalir moninga? Debora aza na libala, aza na bebe na ye, aza na belle famille, aza na foyer na ye. Makambo mosusu eleka, motu mosusu acomprendre mpe makambo na ndenge aki motu mosusu mpe bien te, qu'on se le dise. Donc mutu na mutu aza na ndenge amemelaka makambo na ye. Aza na belle famille, peut-être makambo esi eleka, mais bango mpe bakozwango na contexte moko boye. Ah, omoni kutu, eh? Omoni kutu, eh? Omoni kutu, non. Likambo nga, moi je trouve mal, likambo so eza ya Lekechu. Lekechu fa kotisa kaka na nga mpona opete te. Tokufa elongo te, tokufa elongo te. Naa lipasa mutu te na YouTube mpona kufa elongo na mutu. Naa lipasa te Kikamaderi te na Kisasa oyo Debora batambola na Grâce wapi? Ata na bungada yango ya boîte, boîte nini, qu'on se le dise. Mais pas Grâce na voix, ça kotonga te. Eza kotonga sikoyo so po bango babi baokangisa so sikoyo. Debora mpe mobali na siliki to Debora ye moko asiliki, abi bon, famille ya Debora mpe na Kisasa baye baporte plainte. Grâce, lakisa biso bapreuve oyo bandomona Debora bandokotisa mibali yango na ndako, bande kolala ye wana yango. Elonga na comprendre, eza jeu baosala, jeu de kidiba na ekiri ndika na bango. Oyo eza jeu kiliba oyo bakoma osala entre bango na bango. Encore yo obimisaki audio ya moto oyo, nga mpe nabwaka mpe ya yo mpo bamonaka yo mpe otongaka mpe moninga yo mpe ozalaka mabe. Ah, ok. Donc, par exemple, je comprendre bien des audio ya Malike bimaki. Ebimaki ti Grâce pa tomboki kuna. Fo bolakisaka bapreuve ya kilesbienne oyo omonaka peut-être nabela. Nabela, ok. Peut-être mpe bamalika to bato yango mpe kaka nde baza kuna, bango nyonso bamuka bango mpe babi tobwaka mpe ya ndenge oyo mpe olobeli ya Debora bwaka asalaki ndumba avant babale. Yaya, ata lipasa so babotami, babimi libumu moko jour moko, mais ya moko abimaka liboso, moko abimaka na nsima. Ata bacamarade botambola, mais chance ekeseni. Dieu dit, il fait grâce à toute personne qu'il veut. Libala Debora ekamwisa bato te nde Grâce alobi ke ekamwisa ko bato bakamwaki ndumba asala. Non, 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 so eza libala oyo ekamwisa bato na YouTube, eza libala ya Grâce te mo. Comment ça? Fi moko ya buzz, fi moko makambo oyo asala oyo peut-être yanga alatisa Debora, peut-être ye mo moto abanda osala yango. Bakamwaki e abali, bamosusu mpe bayokeli bandimi. Nani makambo bacoach mpe ebimaki, makambo Dacosta. Debora n'est pas une fille asala scandale te na YouTube. Scandale ni boluka. Eza te, eza te. Mais par rapport à Debora, Grâce asala bascandale toka bascandale. Debora babali ye, zala na biso, babali ye. Debora babali ye, mais libala ya Debora ebimisa scandale te, libala ya Debora ebimisa trouble te, ebimisa barépercussion ya saleté te oyo ebimi oyo na nsima wa toyoka te. Baaudio ebimi ke o audio bazotonga to bazosala bo, toyoka yango te. Ocomprendre niveau bavie oyo bango basala, peut-être bato ebele ya YouTube, même bavie oyo peut-être Grâce asali avant babala ye nande mpe babali ye. Bascandale ni barisa yebi oyo Grâce asala na YouTube? Papa, est ce que faut tobanda obandela bascandale oyo Grâce asali? Bascandale oyo Grâce asali, biso nyonso tomona yango. Makambo ya coach ya kilesbienne ebima, Grâce te mona kati. Makambo ya Dacosta, makambo ebimaki na badavina, Grâce te mona kati. Makambo ezokende na soubassement ya Brian, Grâce te mona kati. Mais babali yo mwasi, yo moso babali yo, à un moment donné faudrait te donner des disciplines à toi-même, des honneurs à toi-même, du respect à toi-même, savoir comment te respecter toi seul avant baninga mosusu baya respecter yo. Yo biya na stade oyo nakomi, je suis devenu une femme mariée, je dois me retirer des amis. Mais est-ce qu'on peut dire Ozomona? Ouais, voilà. Grâce abeti faux, abeti faux, obeti faux, yo okokufa te na baninga nyonso elongo. Kufa na bamura, to comprendre. Kufa na bamalika, on comprend, mais na Debora te, s'il vous plaît. Amasa na ngai, j'ai le droit de la défendre jusqu'au dernier souffle. Omoni, ezaka bato nde tokaka na YouTube, bato oyebani likambo ya Lekechu. Tani olinga osacrifie Lekechu te, so batieli Lekechu na nga, aosacrifie nga, aotika Lekechu okoma niveau. Eya likambo ya Debora bonga, amasa na nga, nazwa le devant na ye ya makasi. Ocomprendre, nazwa le devant ya ye ya makasi mpo aza fille ya scandale te. C'est une fille qui se respecte. Papi, nabeta bino secret mo, papi aza mobali moko ya zuwa ya mal okoka te. Papi abengaka Debora après une seconde, après une, omoni bato azuwa mo molai ya papi eza mpe molai ya zuwa na ye. Zuwa ke mal. Après une seconde obenga, ozapi video, ozapi video. Wana poto. Bazalaki nano na ndenge ya kichéri te, copinage mpe koma fiancé et tout et tout. Acontrôla mwasi neti na dernier souffle. Mwasi na ke poto, aosala na YouTube te. Debora auti oteka chaîne na YouTube na ye, ateki chaîne na ye. Saba son wana ekota ya nini? Akangi, ateki YouTube na ye. Ozosentir niveau mpo nini? Abia so na obanda ba YouTube asika na osa chaîne ya sika na bando osala bavlog, peut-être ngai na mobali na ngai na bana na ngai, vie na biso ya mwa sika. Ozo comprendre niveau? Ozo comprendre? Aboyi na ye bavie oke ekendaki, ezongaki, yemataki, ekitaki, c'est ça. Voilà, est-ce que tu crois que le Air Voice ebimi eko handicapé to eko ko affecter belle famille na Deborah? Eko affecter l'autre. En tout cas, déjà Canada na na père ba petit. Yo camarade Deborah Bwanga, réaction ya papi ezalaki ndeni? Réaction papi eza ah talaka ya bêtise ya YouTube. Babi affecté libala na ye? Jamais ko affecté. Asilika ni. Bon, asiliki nazwa abenga Deborah na Canada. Toujours dans le même Asiliki, asakangi ye. Ezaka makambo mpe balobi ti. So ezalaki baresi, moto alobaki ah papi yango ah omoni baresi boye. Baza moto non. Mais grâce, grâce abeti ne kaka mabe. Soki nayebi te abandi oloba na nani, et puis moto yango mpe panzi voice yango eza nani? Babi mwa molopo, mwa molopo abeza yango ye pete. Mwa molopo yango mpe na comprendre te so mpe eza ye. Mwa molopo tosololaka, Trésor. Ngoa mutu na o. Likambo yango Trésor na comprendre te na yambo na émission expliqué na nazoyeba te. Depuis makambo yango ebima, balobaka yo moto obimisi, yo songisongi, yo moto osali boye, yo moto ozongisi boye, emataki, ekitaki, tozoyeba te eza yo, eza nini. Bosalir bato nyonso, me bobimisa Debora na bêtise. Toujours dans le même fil d'idée ya kosalir bato, tomoni photo moza kocirculer sur la toile, mwasi ya papi Cheli oyo Debora abotola libala, akoréclame mobali na ye barésidence. Debora abotola moto libala te. Po bafoto ya Noël ebimi. Abotola moto libala te. Debora akuta papi célibataire. Akuta célibataire. Fe na bi babala, abisa bana, papi asundola ye na bana. Asundola ye te, nayebi mpe fiango mpe bolobela te na mokuse. Na mokuse, Debora Bwanga Icheli, madame aa na Canada, ye moto alala na papi, ye moto alamukaka na papi. Baboteli mpe bébé très chou. Donc mwasi obima na A na Z eya libala eyaki mpo ani obima ye te, ozela nde baya kobimisa audio asali te mpo yo obima kodebaka otya molunge mwa moswahili, omona bassin eza wana, omona taille. Otala moninga nde bongo. Otala moninga nde bongo. Mpo natala ye nde nasa bilamba to na bilamba mpo elobeli yango nde ozoba. Natala ye, natala ye bongo ndeni olati bilamba, ozotambola, bamoni yo ndenge oza sikoyo. Namoni yango nasa bilamba ta po amasala nga quand même na bilamba ke Debo boya grâce bando bake waka na taille ya bien, bamona yango wapi? Bakapashe nyonso basala na Debo émission, ah wana taille ya bien. Debo wana na taille ya mama windo ya mama abota ye, aza mokie, afongwami. Baya na li nyonso baza mikie, taille kitoko, banatali baleki na nga bana na biso. Mais est ce que na makambo nde oleka, est ce que Debora aza na droit osa mpe droit de réponse ameka? Oloba nati nini? Grâce azo affirmer ke Debora kindumbu asala. Est ce que Grâce aza zoba te? Kindumba, Grâce aza ne kaka bilobela. Grâce aza ne kaka bilobela, peut-être mpe choc ya makambo yango. Grâce abimi ne kaka bilobela mpo so batuni mobali nini oyo omona, peut-être Debora bandai kolala ye te. Na pose question te. Debora aza lâche te, akobeta lisolo ya vie na ye to ya makambo na ye, kobetela yango Grâce. Bayeba na Grâce wapi amitié yango basalika yaki mokolo oyo bando olobela Grâce. Tala retombées yaki amitié yango bango basali na bamalika bango nyonso. Tala retombées, parce que Debora azalaka déjà na nga na garçon intelligent mwa mayele na opekise na baje nini, baje nini. Debora ayebi na Gaza eku une fois, je crois bayaka kosala so télé réalité soki mpe émission wa basika na ososa Mura te. Mura ayebi makambo na oloba. Onayamba mo na chat titi ngami o boa nde nini. Atriqué yo? Te, atriqué nga te. Mais ye alobi non, ayaki mpo ye mpe azwa video akota na chaîne, tu vois. Mais basaka lokwa télé réalité babi te, esuka kaka lelo kosala so mosusu te, esa bien te. Éviter kaka, tu vois. Tosololaka na biso, baya benemi na biso te. Malika moto nanga, tosololaka, tosala bémission. Grâce mpe aza moto nanga, tosololaka, tosala bémission. À l'époque ya mando ososa Mura te mpo azwa ba 12 na ye, mais lelo tobongisa, tokoma biso osolola. Mais nayebi nini. Mutu na mutu aka na mutu na ye, aka na vrai na ye, aka na pire na ye. So amoni ke akokende kotengama, akopekisa ye d'office. Aboya na nga, tala retombe ex ata ya Deborah, hein, permettez nga ya papi napesa te exemple. To na ezalaka moto mosusu azali na ex na ye, par exemple yo oyebi ex na nga, mais so batuni Grâce te, mo ex ya Deborah ayebi ata koma ex ya Deborah moko te. Deborah mpe na intimité kazali na ba ex yango mpe ebele. Na milieu ya professionnalisme. Professionnel bakutana wapi? Na conférence de presse. Peut-être kota ba musicien, kota kota. Musicien nini? Comédien nini? Moko azala mpe wana na Grâce te, na Grâce. Na Grâce te, na yo nde, yo nde oyebi. Grâce te, nga fo botuna nga. Ke totuni ke question ba voice balobi wana. Eza lokuta. Grâce abi ya kotonga te kindumba. Ebo kindumba oyo mo Grâce asala. Oyo ye mo Grâce asala. Po ndoki fo oyeba moninga no ndoki. So oyo oyeba kindumba se babulisa place moko. Bokenda roda yango ensemble. Se bazwa makambo mpenza oloba emataki yo mpenza. Na pose question, kindumba ngo oyo Grâce akumisi ya makasi, asiemisi kindumba ngo ya nani? Grâce aka bando obima na garçon moko boye wana à l'époque oyo azali ex na ye. Biso toyebaki, mais tofandaki tokoloba yango. Aka abali mpe panzu, est-ce akataki banzela to acontinuaki banzela? Acontinuaki. Ozomona niveau. Donc ndumba mpo ayeba moninga nde ndumba se barodaki ensemble. Eh. Sikoyo baroda te, batambola te, peut-être kolia partout mpe bokenda te. Un Grâce. Mais lelo toyoki lisolo ya Deborah mpe mission osenga pardon, so ata audio osengi Deborah mpe pardon mpo yo okopenga pardon bongo. Kitoko te, eza bien te. Lelo toyoki nga mpe na sepe nango te. Est ce que obengai Grâce yango? Na obengele nini? Nakomeli ku message mpona encourage na makambo ya ebandaki koleka na oyeba te likambo yango ebanda to ndenge nini. Neti atanga, neti atanga nga te, nayebi mpe te sikoyo nasala nini. Mais baresi baza, lelo toyoki kombo ya Deborah oyo aza ne partance te na kasa makambo ya Grâce. Est ce que lobi tokotaka tokokota kombo ya Grâce? Osali mpena baoyembelo mpena nzembo olie obebisa libala moninga, luka nde alakisa yo secret na ye. Baluka baluka bwanga ye. Eza batomboli. Tala libala beni mama lor ye moko asimba marrainage. Yo omona mama lor osala makambo nde o mwa molopo alobi o mwa molopo. Mama lor oya nde ndeko kobanga banga te, oyo asala elaka kozaka te ya bon bibilia. Ano ya motema sebena ekota na globe de bagloire wana. Nzambe ya bolenge na ngai, yokumbama, yokumbame. Nzambe ya libota icheli, yokumbama, yokumbama. Pa Debora atiaki Nzambe na libala, Grâce atiaki tembe, atiaki preuve. Kota mpe na nzembo ngo ezalaka loboka kumame. Motema, motema na ngai ye omona mama lor te na audio enregistré. Mais mwa molopo mpe ayembaka na comprendre te, sœur en Christ yango bazolobela mwa molopo yango, mais baaudio bascandale mwa molopo oza na kati. Mais lelo toyoki kombo ya Debora Bwanga oyo aza nini na kati ya makambo te. Est ce que tokoki lobi mpe toyoka ata kombo ya Jolisa Sampi mpe te, po mpe aza youtubeuse? Nayebi te, mais libala ya Jolisi efandi na kimia, libala ya Debora kimia. Kombo ekota na YouTube, akota miniature déjà, emati, ekiti, ekiti, emati. Nani? Ya Debora, kombo ekoti na YouTube. Te, ate ekoti na YouTube, bafandi ya mpe na mwa soki papi angi alobaka boye, Debora akangi yango. Debora fia bolingo, alie papi mbanga, alie mbanga. Soki alingi aloba boye, akangi papi, alie mbanga, tokende na mbeto, basali no papi aperdre, abosali makambo ya YouTube. C'est ça l'amour. Parce que Grâce azotala, omoni hein, Déborah na papi c'est différent kaka na panzu na Grâce. Na Grâce, ok. Parce que Déborah, malgré babala nano na papi te, mais babanda kovivre déjà lokola bamarié. Ayebi kaka ke mobali akenda, s'il vous plaît, akenda mission de service, ayaka, balalaka na papi, balamukaka na papi presque ndako moko. Papi ayaka, aozonga poto te kango naoloba yango, papi yango barefule oyo to nini, asali de mo mpo ani alingi afalaka pembeni na mwasi na ye. Mais sikoyo panzu basala bongo te na Grâce. Baza ota fiançailles te. Bafanda te, balala te, basala makambo yango ebele te. Ozosentir niveau basala yango te. Mais tandis que papier banda heure nyonso baye basali, heure nyonso baye, s'il vous plaît, heure nyonso baye basali, heure nyonso baye basali, ozosentir affection, bolingo eyemata. Ozomona papi so alingi alobaka boye, atali Debora, atali yango, afia bolingo, abendi ye lèvre, lèvre. Na mbeto wo balukela Tracy leki te, baya kokota na babêtises. Mais est ce que oya message moko opesa Grâce par rapport à nde azobimisa bavoice ya baninga? Grâce, tika kobimisa bavoice ya baninga, eza malamu te. Kufa ye moko. Omoni nde Fabrice ayemba tokokende elongo osinga matembele. Grâce, yo oza singa matembele oyo Debora okenda yo te, yo oza Mais bazali mpe bafille, yo hein. bakotuta na liboka Debora matembele, bakodongola boye tswan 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 tswan. Mais bazalaki bafille, akoyeba mpe, akoyeba mpe. Bafille batambola te. So peut-être tani akobeta ata lisolo, tokondima. Liza mboka. Moke omona. So tani alobi to olobi to kocomprendre. Kasi te, eloko atani abeti so aleke chu, tozala 80 ya kondima. Tani ati so ngambo nayeki na beti liso bon to audio na ngambo te bimi a tondimi. Botika kosalir baninga ya kitoko te. Voilà, par exemple, olobi ke libala de besoin mpe ni na belle Eza famille ni na mpe famille na ye. Ekotouche mpe lo te. Dernier message par rapport ya bapropos wana, okoloba nini? Po Papi, kanga matoi deja, obali mwasi no. Debora, kanga matoi deja, obali mobali no. Mwasi moko te ameka kobima ya YouTube onga mwasi ya papi. Osala live na baangélika. Aza eloko te. Abi babotela ye mobali. Aza eloko te. Likambo wana pene ezosala mpasi, Debora abeta mosito. Aza eloko te, toyebi ye te. Ngai nayebi papi azalaki. Mais bana na boyebi bango? Nayebi, nayebi mwana papi kaka très chaud. Bobona bana mpe bondima te, so bondima mwasi te, fo bondima mpe me bana. Ngai nayebi papi célibataire. Boyeba avant papi te? Nayebi nanga te. Bo, aza ntango beta. Nayoka te, mpo soki abandi obima na mobali na yo ti libala eye, basali civil, basali coutumier, faki oapparaître, mais koapparaître te. Voilà, badédicace non? Na bato nyonso balingaka nga, tout seigneur à tout honneur, Yannick Oshamba, Godson bosa mboka, osentir te bosa mboka abi mikolo tokende kaka osentir bijou, hein. Poni Frank Miller. Frank Miller, soki ya or yango sentir ah. Versas yango oyo, alliance yango oyo. Versas, hein? Ah, Versas. Ok, bien, ba bijou yango eza Bonne, bonne. Bonne, bonne nde tolinga. Kitoko. Donc ça va, hein? Ça va mpenza, ozwinga yango eza kitoko. Donc merci na ye, sans ye mawa plein. Merci na bolamu nyonso. Kala te tokóma na jeep, ekosala mpe très bien. Voilà, Donc, ça n'est fini. Voilà. Shekina Vumbi, napesi yo mpe mbote, gros bisou na yo. Voilà, ça n'est fini. Jules Monamputu, ya Igoto Kamasi depuis Montréal. Malik Arafat, mes condoléances na yo. Courage na yo, on est ensemble. Et puis, Shekina Vumbi, qui te repère taille, qui te repère dollar, je risque dans la merveille. Moi, na mamie, gros bisous. Merci na yo, Nalingara bino. Voilà. Voilà, je vous dis un grand, grand, grand merci. Prenez rendez-vous sur Exemple et Télévision, sur Vérité News officielle. Je vous prends congé d'ici là. Portez-vous bien et bon sur les Exemple. programmes sur nos différentes chaînes Exemple et Télévision. Ses likambo no ezwi yo se? Naza na baproblème ebele ya minene na vie na ngai. Ok, ezo nécessaire quoi? Naza na mposa prière. Ok, ngai naza homme de Dieu na pasteur Madison, na evraka na les ambassadeurs pour Christ na Courneuve. Na moni fo nabondela mpona okoki kofukama mpo nabondela mpona. Père de gloire, merci pour cette opportunité, Seigneur Dieu. Nali kopamela nyonso moyini na kati na nzoto oyo nyonso ozali koronger baproblème na ye, Seigneur. Maintenant ali ko yango na le nom. Toi, courage, ma sœur. Oh, oh, ya. reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, ngai nayembeli yo we lokola roi Dawid abetaki lindanda liboso ya roi Saule. Ata banguna batelemeli nga, obundelaka nga bitumba ya butu na moye. Ozali molongani na ngai ya nguya, papa na bana ye. Papa. Ata makasi esili ye, otindelanga molimo na yo mosantu asunga ngai ye. Pesaka ngai mai yango babengi liloba bomoye. Okambaka bomoi na ngai, Nkolo Yesu e, nabengi yayayaya. Osungaka nga ntango nyonso, kono napengwa te. Kombo yo ebikisaka, kombo yo ekangolaka ye. Kombo oyo Eh, mabolongo nyonso ekofukama o liboso ya kombo ya mokonzi ye. Kombo yo e, epesama likolo na se. Kombo yo e, ekangolaki Daniel ngao. Kombo yo e, esekisaki Tabita o. E, bazanga mabota, apesa bango mabota o. Yawe likonzi na moto e. Oh, Yesu e. Oh, yaya Nzambe oyo apesanga bomoi ye. Oh, papa ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Eh, Nzambe oyo, nani yango akoki kowanga na nkombo na yo? Nani akoki kowanga na bomoi oyo toza nango soki yo te? Ngo papa, papa e. Bandeke na likolo bazotatola yo, bambisi na mai bakonetola yo, banyama na zamba bakonetola yo. Oza mokonzi na lola. Oh Jesus, oh Pai, seja louvado Jesus, seja abençoado yeah. Mpona nyonso nanetoli yo. Maravilhoso Pai, maravilhoso Jesus, maravilhoso Deus. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Oh Yahweh, je suis reconnaissant na manso osala na bomoi na ngai ye. Je suis reconnaissant na manso osala na libota na ngai ye. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na exemple tv Ça exemple TV. Babi bo s'abonner ebele hein, na chaîne YouTube. Euh. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre cette fois-ci exemple TV. Mm. Soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo yaya s'abonner. Exemple télévision c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de, de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. eza mpena na lignée eza mpena na nzela poso na miso ni nyonso susi emema ye barezi baza na biso na lelo ah, barezi baza Exemple TV kitoko, rien à dire.